Tu sais, on est là, on présente quand même un peu moins bien. Et tu as commencé à m'appeler tout ce qui est. Là, on est là, les animaux tous abattus. Ah non, non, papa. Voilà, lui-même. Ça va. Bof. Bokilo. Nous n'a plus pas qu'à prendre mon langage. Mais vous savez, la tête, Bokilo, nous n'avons pas qu'à prendre mon langage. Il y a des chacres, ça nous donne un peu de fantaisie. Pour ça, c'est la bouillée, la tête, comme vous soyez. C'est ça, je papa, la tête, non, maga. Papa, il a un nid, il a un bon guisa. Moi, tu as un côté, comme il a un fumé. Babou, il a un papa. Libara nini sana matata. Ya ali sasa ngengi na wasi nena deji ngengi. Papa lata ano, bagi. Papa sibadika ibena sufransi. Pardon papa nanga. Soko mabeza li yiri sana lilo. Nani yebeleki sapa ya nani. Soko mpana nangai. Na kubungisa. Soko mpana yon. Nala mbote sangondo. Papa, papa. Dadira wa mela tumba katumba. Tata tamaba kutumba tata. Tumba katumba. Tata tamaba kutumba. Sadira wa mela. Ce que lobby hexagone à sa petite sœur Nayo, je n'en disconviens pas. Mais si tu étais un grand frère, quoi a raisonné, me reposer la question à la tête, pour lobby n'y a pas de baptême, mais le tout n'a qu'il des gens de Konayo. En plus de cela, papa, biso n'est tout ça pour tout ça africain. N'a pas de bunda, et pas n'a pas tout ça par principe, n'a pas de coutume, n'a biso selon coutume, n'a biso n'est même pas. Ngai tine naza boye naza mobali. Soki naza na façon ya ko agir, na yebi ba principe ya ki mobali ndenge nini mobali fo agir. Même s'il s'agit que il faut na chama si na ngana porte, na ya na ye. Na ya na ko bala mwasi wana na maboko na bino. Na bala mwasi na maboko na bino. Si je veux aussi divorcer, je le ferai de la même façon ndenge na yaka, ndenge pe na ko ya, pour na zongisa.
précisé là pour la ton parce que oh, déjà il y a un lobby et non, oh, ça, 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 oh. Je suis là. Moi, on a à ça. Ce qui a donné sa morale, pour qu'on ne peut pas conseiller, nani kamo yonga kutu na zo luka na yeba bit na weza nini, ozo pesa na ba conseil na pesa na tina. Chaka, je suis quand même ton beau frère, faut yeba kem, je fais ton pouvet, tu vois ce que tu es. Nga na bela kajiri chusu bokilito, na komi kubela yuka kamaratino, na yiri te papa, tala fashion yoyu, komo ni yakati jaga naya, fashion ma yebo, si koko yu pesa na ndo isi ye, papa libari ya kitoku boy, nga kona za na Valeri, batu na Angola, Baba ye banga papa, sisa kwa na yu. Indri di kapesa kwa ye banga, yu mtu lakisa na ye. Sabu tafumu. Na Angola kwa ye banga, yu te papa. Lipalo yu nadubi kukufa te. A partir du jubi, mwasho mtopele. Naza tata ya mwashi na yu. Ndengi na buti ye pufu. Ndengi na buti mwana na ngamu kuri susu kisarigoni. Mama seka na matadi. Oya teka kaba ipishi. Shogunga na kumi na matadi. Ilo kuna diya kizangi ipishi te. Pwana mama wana, nane chari relaksyo. Yu te papa. Kakale lu fashion azo kutika la au ngamu na zo yena bafalisha mwanene papa bof homme va un peu excuser la nana d'abord parce que il m'a dit non mais d'accord bien puis pas nous on est pas nous on est pas pas essayer le mot j'allais faire avant c'est me poser la question comme tu l'as fait après ngai na réponse non poser la question au moni oyo ye agi pour bananda et ta qui mais pardon Il faut savoir comment agir devant une situation qui a Ambil blok.
Tata, petit n'avait pas le lieu de faire sa fongo. Aboué, attends pour une fongo là. On m'a dit que mon ami est pour le cabic. Ta, moi, je suis coco, t'as un ami. Yo, mon tour, mon bali. Yo, mon tour, c'est ma machette. Okota mwana mandeko nomi su kabu kolukela konine kwa pemela ndeko nangai ya ngara sima mashek tangiza la makama mbongo wa pesa nga tikanga kine kuzwa mbongo ubwinga kine kuzwa mbongo sei komisi ko tangwa mashek ngara sima mashek eh tosala buina kulukwa mwe nazongishwa na mbandaka kuangana nayo bandikwa basi kuzwa na bangu maamu yo kuzwa na ngana lwingi mboke kubibati yopo kuzwa na mvuma baningo wan uko kokate bakubamboni bula na kata zamba ninge bano bakuzwa bubudo toko kanambuka choki bakuta ni na yoni ngole mbabui na biso bangala to bibiti monoka mukule mbakasulu kasi ina mbira maamu to sabwe landai choko kitinasi okomina njeto ya bubaja kuna nakati kote na mupanje tani na bilanga mama no yakala yali ngaka mimi kubuka banana kubuka biloko kuna na bilangoa telemoke ndi landai na nemi na matilanga na bana Kaka nalembi nangai moko mchugo lamba ngai welamba makana peti te nalembi nangai ta kafu balanda landa tu kama musika landa je ta yak moni ko beta uzoku mina batulu ba matiti na tulu bui na ko beto te komi deja mwana mutu eh na ko beto te na ko tsalo lokote landa yina sina zibu kumina ibalo na jambo njetea monenu ya kafuba ya monenu wana uyo lala kapemena landai eh landai kafuba oke nepa waninga te champion kafuba shamari eh kolo shama ngayo shama ngayo papa eh jakumba eh jakanya bwindi luyakai luyakai eh boko jakande bwi nini susu choro mwe manangai koyeko tatakana Nako tatakana tango nyoso. Narikambu ya bilanga hoyo. Yoko saa kabu yepo na nini. Nini? Yoko ibakate. Toko tunu nakawa. Ya nyoko jamati. Chika leo na keko kuta poisson. Poisson na kuti ye na njeta mbira. Wedi. Woko iba mbira hoyo. Na ibisa kile yete. Mbira moko iteri. Na kubuka yango na kuyana. Poisson na kuti ye penjana mbira wana. Soka koluka yango. Soka koluka kukata yango. Nako ibate. Poisson. Chika ndoka mwana yete. Batu bako uluka bilanga oyo kuluta tikaki isa bebalo na ye na maso na ye ya solo pedra kololo na lobila o makambo oyo kotika ya ngote kotika makambo te kololo poase ni kola mbira akeko nuka nini tobete njaziba nde ako chinda kabana wana boke nde bo baby sa bo bwaka biloko bwe bakote ngizo nganga eh ngana kokufa na katamboko yo pedra lukala bataki bokila balobete bangubanya tamakuna kati ya ngati lukala poasho ni atire bilanga Poisson. Jakumba. Numéro 17 barre tout ça là espace les conteneurs et ça combo dans mon numéro 17
deuxième siège na Kimbanseki Patrick Bwens lingala na ndenga mkete kaka na nzambe malamu wana na prince film eza ya kufanga boya ebele boye boye bate koyoka soniti benga bali mero eza na si awa film eza pronto. Oh.
jambo ite na lo banan. Yango. Jambo wane jambo korodo. Jambo. Kololo. Soke muni. Ngane inge yepa na yo hawa. Na uchi na ikuke pa ipi singe ti ujawa. Ishika mai. Nasa kutu waka mai. Yango ngane handi yo. Ishika kutu waka mai. Joguru ngane ebisa yo. Uko mwuzi ngane tambo. Na tambo makulunguru tango pili makulontaba. Uro ngane tambo. Soke muni ngane tambo makulunguru. Nako tambo abu isi. Ulembo yo. Ingo bete na jana kanda na hebi saka yo na lisese na pesa kayo na jando njoka munene akufa kana lisasi mokote kodoro nikambo shadi to nyi kodoro njoka munene akufa kana lisasi mokote jobu makambo ya familia na tokia ribote ya batu jobu nasi sama bana ngati zeka kama na jago buse kuningisa jobu na yote kato nengati na hebi saka munang Gracias.
Papa plaisir et ça joie yi pisa nga ka oya nga ka sti na singa ke loko moko na singa ke loko moko e matere mawa zulu e mama mama sala ko bena nga ndadi no sala ta dikete eh mama ndene nya zai ko sa ngondo ko eh tele loko kontina binya o dingani tana kaka ike hisi gida izongi na mbinja ikoti ni magaji ndo bila mbo ya tana zobo mama yake ko ngala bila mbo te ya Ya, aku tidak tahu.
Champion,
Ayo belok kotei. Bukan ada jambu lah, pun nazar kan nazar. Oh, ini belok kotei.